Mbote bandeko balandi ya CSTV, mbote bandeko balandaka onyo so bolandaka maître Dona. Wabino molobeli na kati ya émission na bino évangile selon moto na moto na toujours na ba chapitre comme d'habitude tokabolanga na bino. Bandeko na ngai émission lelo na kosala na bino ezali to mituna mituna. Hein? To mituna to réfléchir ensemble ndé na lobaka. Na yaka na buzoba na ngai pe na mayele. To sangisa na buzoba oya bino na mayele na bino to tala ninga o sauver Congo. Parce que si to landi gauche droite bilobela buzoba eleki nyonso. Alors na mission na biso ya lelo bandeko na ngai to kofungula ba chapitre eza mwa mingi mais o to kwa koloba to komeka koloba pona lelo. Je pense que makambo ezoleka ebele na mboka na biso to kosola yango puisque eza makambo etali mboka na biso ba sieno boyebi ya ba mindele bako jamais koloba makambo na biso soki bakoloba yango mais kozala censuré mais kozala kwa biso te yango to sengaka ba aide na bino po ete misala to salaka ekufa te po so ekufi pour l'information à soloté na yabi ke na minute bozo talanga ebele parce que boko jamais boko tikala kozo information o biso bana mboka to pesaka na TV5 na RTL TV to na RTL TV soki ya wapi CNN parce que bango nyonso bayebi ke ezali ba chaîne ya bato yo baza ko vivre na kati ya Congo so babisi vraie information et que lipa na bango eza ko mona na sute bango pe balali yango na bako pesaka jamais information à son peuple congolais yango tina bao ya bino lokola ba biso boy to bima to signa pour na ko sauver Congo rien que na maloba na biso toza na minduki te mais grâce à maloba na biso eko ko pesa bino kanda eko pesa no makanisi o ba ko zo minduki bazu minduki o ba ki masona ba bureau ba kena masona ba bureau parce que mutunyo sa tanga mate abeta munduki mutunyo sa tanga mate akende bureau yango sala ka ete batu ya bureau bakei batu ya minduki bakei nyonso but moko ya ko sauver mboka mais ceux qui batu ya bureau ba kende pourquoi bino batu ya minduki bo attaquer bango soki bato ya minduki bako kende pourquoi bino bato ya bureau il faut bo attaquer bango non cette fois-ci tolobaki mutu na mutu a kende na nzela na ye mais biti ya ko sauver Congo to ya kuta na biso ensemble to fanda to solola maintenant pour tozonga na buzoba te qu'est-ce que nous devrons faire ensemble bino bato bokendaki na boye na bino bato bokendaki na nzela mususu siko to kutani to sala nini voilà biso pe musala to poni ya ko dénoncer pour que bino bato ya minduki na bato ya bureau na makambo boko yeba te biso na chance mingi ya kozoba information mingi koleka bino parce que toza na nzela o yango to sengaka lisungi na bino pour que misala na biso ekangama te vraiment c'est sengo mingi komona ke parfois ba information maître Dona pesaka ezalaka ya solo atako bandeko mususu basala lokwa bakota dutu muke je pense na lobaka mbana mbala likambo ya Congo zo senga kaka okende université te likambo ya Congo esenga mutu na bwanya soki bwanya ezate intelligence ezala soki ezate bwanya fo ezala soki nyonso mbale ezangi perdiction ya peuple congolais oya ko telema po oloba buzoba yango na loba ke na mikumisa te mais au moins na yaka l'information o eza vérifié et vérifiable ba nyonso ba meka koyoka ngai na ba makambo mususu ba tchatembe ba kenda lokola juda po andima penze fa tcha pota misapina pota Jésus ba mona pe yango keza bongo il n'y a pas longtemps ba misupe bo vérifier na information na pesi bo tchaka tembe mais bokuti keza bongo et tango pe bo pesa kata information muninga pesaki ne fiske ko reconnaître ta source za ka pe moi malamu ti ponga pe na tanga ba source pe na kumisa ka pe ba ndeko ba sala musala malamu mais pour nani ka okene na sima ko tonganga tango ke vérifier au monde que za bongo mukoni pe ko kumisa na sengi ko kumisa ngate ne fisko reconnaître kaka mais wanza un problème te eza souci à Congo eza souci na bisoté eza souci ba famille na bisoté to sala rango pona mabela Congo donc c'est pour dire que on sala to sala so inga na ye ndi na yebisa kabino na yaka na ngai na ba bilobela te ya ba Facebook na ba YouTube na yaka na o esengeli ba mesana na bilobela ba loba na bango. Voilà les autres sur la masolo ya Congo, Rwanda, Angola, balingi nini na peuple congolais. Quand je dis Congo, Rwanda, Angola, balingi na peuple congolais, c'est-à-dire Congo ya ba oyo baza kuna baza ko diriger biso ba miyibi ba assassin, que ça soit ba Rwandais, que ça soit ba Congolais. Na ba Angolais, na ba Rwandais, balingi nini na bana mboka, tozo kufa mikolo nyonso.
tokobeta pe lisolo ya remaniement na Rwanda masolo na bango remaniement etali biso te mais bokebaka ba pays voisins na situation to nango ba remaniement mosusu ya ba pays voisins ekoza na influence na mboka na biso na ndenge ya mabe tout comme ekoza pe ndenge ya malamu. Après tokobeta pe masolo ya refoulement ba congolais ba audio za kotambola bato bazo tunanga metona mais ozolobela te ngai soki na moni ke za buzoba eza ko tia na distraction za masolo ou na ba service ya bato bazo kamba biso ba miyibi ba assassin. C'est vrai fona loba mais bande komingi ba lobi presque na ndenge moko oyo ngai na verifiaki na buzoba nanga na ndenge pe na moi mayele na kanango na réfléchir na mona ke eza buzoba bazo mabiso na erreur mais sengeli pe kana ya koloba pona okebisa bato mususu bien que nazi moi jour moko to ba ngonga pona loba yango. Donc voilà à peu près ma solo to comme osola na moment to na bino yango wana ya liboso na bana no bande ko remaniement na Rwanda na bana na wana remaniement na Rwanda lelo bino nyoso boyebi noko ya mwana ndeke to bengeka Kabila kanambe obayela ki biso na ndeko na biso papa na biso kulutu na biso noko na yo asala ikilelo ba pesa ba oya présentaki pa Kagame na bato balingaki basala musala na bango na Congo oyo ayaki ba infiltré pembeni ya musée Laurent Désiré Kabila comme azalaki mwana ya master na ye noko na ye ayaki pe na Congo comme chef d'état-major na kati ya mboka Congo boyebi yango malamu et même noko na ye ye mutu asimba yeti na moi ya lelo batiaka ye pembeni ya musée pour que biloko tout musée akosala ye fois servira pesa un rapport na Rwanda. Et c'est là où a comment mokonzi. Dans cette parenthèse, ndeko nanga Pascal wazaki na garde rapproché à Kabila na pesimbo de place à Azali. Je pense dans cette émission. Ce qui a lobaka en émission te mais abetela nga lisolo mais je pense c'est dans cette émission. Alobaka boye ayebaka Joseph je crois na Kananga. Les gens qui ont été comme président. Tant que tout ça, balobaka na ye, si je ne me trompe pas, peut-être que moko soka tchata mo commentaire à koko yebisa biso. Moko ya bato ba kombo yebana na episo za James Kabarebe soki ezaki nani. Aloba na ye tango bakoti kananga bato ba osepela bayambi bango. Alobi na Kabila Kanambe na yebite kombo mususu. Alobi na ye omoni bato nso bazo beta maboko. Po basi basanzi Mobutu. Yo peke ba juba osanzo bakobeta pe musu maboko à peu près les solo bongo. Donc c'est-à-dire les rona kutu ndeko na biso Pascal ayebaka kutu te ke les solo ngozo betama ezande ntango ayo komona ke Kabila komi mokonzi yepa koti na ba circuit lokwa za pe mutama pinga mona mboka ayo comprendre le kambo ayo kaka nzoka nde mutu azaki préparé depuis longtemps. Au moins c'est tout la pongi. Au moment où tu vas y aller, tu vas aller fanda qui me balingo le peuple congolais. Les lois congolais va comment faut parce que balinga ko le vérité te. Et les lois bima ba ko le vérité et comme trop tard ma esopani. Eza lokola ngana toki mai na cantine. Cantine na ba na yebi ke so e comité na niveau moko boye e ko sopana nango. Menatiki mutato ke la nango mai na otala na musika. Tant que bandi ko sopana moya ko récupérer so yate na bandi ko bimisa cantine wana na yebaka tango ba fabriquer ka yango na yebisaka bango ke nebo fabriquer so ima etondi ko sopana mais na tout ça quand tango ba komaki ko tsango na marché pour ba utiliser yango pourquoi olobaka te parce que ozaki di nombre oliaki oliaka on a ko dénoncer te lelo komi ko dénoncer sans solution ya malonga. Je ne veux pas m'éterniser par là. Donc, dans les Kambalamo, pour dire que Noko ya Kanambe, ya Kabila, ya Nyonso Bolingi, a commis Azalaki, chef d'état-major na Congo, Azalaki congolais, tant azongi na Rwanda. Na yebisa kabina vidéo que Kagame a banga kaye parce que Aza mutu, Aza makasi, a yebi ndengeni na opération, on ne sait jamais un jour à remonter. Tant azongi na Rwanda, comme Rwandais, azongi na nationalité na ye, Batiaki est ministre de la Défense. Mais au moment où je vous parle, Kagame a commissionné na place au Boyebi, Kourout Biso Azalaka na le fait maréchal. Donc c'est-à-dire a commis conseiller spécial, il y a président.
Bon, là, ça ne nous concerne pas, oui. Et à l'ibissoté. Mais dans le pays, on peut comprendre. Lélo, James Kabarebe, le ministre de la Défense, était dans Rwanda, mais a commis comme conseiller à Kagame, conseiller spécial en matière de sécurité. Grado, maréchal. Mais est-ce que, remaniement en salami, est-ce que, ezali pour Kakaba remanier ezala bongo, to bazo préparer, hypothèse ali bosso, na bagi le tomitu na ba question, est-ce que par hasard, basali bongo, pour ya kozongela musala na kati ya Congo, ou alingo sala, pour ayebisa Kagame ne to beta boy to sala boy, lokola yoki, que sadek bazo ya po peut-être ndeto kanisa ba théâtre ba sala biso ba libérer Congo alors ou Angola zoya mais yé pembeni ya mokonzi na banda ko pese batio keba toko beta boy toko sala boy est-ce que zali pona Congo te parce que ça ministre a conseillé le côté ce que ça ministre a malibanda par ba réunion ya ba ministre de la défense ya peut-être ya Grand Lac to ya Sadek mais na boya ko bimate na cadre na robima aya Congo. Point d'interrogation. Les amis, tout réfléchir ensemble. Deuxième hypothèse. Est-ce qu'on a un vrai faux coup d'État? Ça fait partie de la stratégie. Parce que comme la vitesse supérieure, je crois que nous la fois passée, dans le que parce que Goma est entouré, dans le qui en Kinshasa, Massa c'est côté, et je rectifie encore, et là, on a ils ont une faute. Mais les Cambodgiens li bongo po ba oyo ba mesana okende ko tonga kana ba pembi na ba téléphone to ebibino ngana ko tikala sa musala ngai na zape na basusu ngai makasi yango ne komo permettre bino le loyo so ina beti eloko bo récupérer bo mais on a angle na bino musu bo beti yango Dieu merci ezaka po information kende mais moi respect pe zalaka ba leader bazalaka mais ba leader pe bazalaka te donc quelque part moi longueur ezali pe moi distance ezali donc parfois, peu respect à la rappel, mais quand même, c'est bien. On a bimisé loco. À tout temps, je m'en fous. Au lambien, on a nos bêta. Tina, bah, niveau, bah, vient à busso, bah, comme bêta, biloko, on a la bêta. Merci, mais information qu'il y a peuple congolais. C'est l'essentiel. Alors, deuxième hypothèse des alliés, bah, comment qu'il y a une carte, mon gars, sous la vitesse. Dans le bas, dernièrement, qu'il y a un Ngomba, ya Goma, tout ça, ils ont encerclé, tout ça. On va vérifier qu'il va coûter, ils ont réellement dans le bas. D'ailleurs, écoute, à fortement ces bandits, est-ce qu'ils appellent ça information le Kouta? T. Ceux qui n'appellent ça le Kouta, mais les royaux, ils sont congolais. Donc, en tout cas, eux, ils allaient utiles pour nous rendre agréable. Pour se payer ça partout. Si vous avez un peu de Goma, est-ce que Babani Bitumba te côté Kuna Est, Bitumba Zaranango, un groupe rebelle, parce que tu as vu que l'armée Mora Sikeye, tu vas Koufa. Basodo abiso Congo, ba Congolais bana massa cité. Donc plan na bango, ya balkanisation eza marche et bazana ba stratégie bazo tiapé Angers bazo tester ka batela oyo. Est-ce que deuxième hypothèse, na ba to mituna ba nommé était pour lobby vrai fou coup d'état ba ngba sala parce que à part coup d'état militaire, ba ko sa coup d'état musuté. Tu as changé, nommé belé toujours juste avant l'élection. Il y a des gens qui ont été mais ça qu'on nommé qu'organiser armée wana ba paya ba ndekone pour nini. Est-ce que ba ça la coup d'état mo lukuta pour sauver abimanae ba militaire bazo pouvoir wana ba continuer opération bazanango pour que Congo pense comment terrain bitumba partout alors partout Kasai Kinshasa ba Congo toyebi na ba Congo et le roni bazo sala kuna. Rappelez-vous, la vidéo moko na salaka. Na loba ke ba américain ba yaka formation ya ba militaire congolais. Ba militaire ba saka na biso to zaka sima na bango. Ba ka ba former na boso ni kombo ya moi opération wana. Mais chose curieuse ba congolais ba zalaka na Kitona si je me trompe pas Kitona je pense na Mbanzangungu. Na butu moko ba monaka soki 2 bataillons ekita kuna na butu. Ba uta wapi? Na Tongo Personne va tenir militaire congolais. Personne va tenir militaire congolais. Ba yebisi bango ke oyo ba uti Kinshasa, bango pe ba croire. Nana va vérifier.
parce que bapande bakonza bango bamvuki biso RDC lokwa makasi ya malembe lokwa na mwana ndeko moko na Facebook information na bapande bazwa bana mboka tozaka suna armée te armée na biso bato akala baza ko anéantir ba malembe basi baboma balembisi bango ba GCKI tango bayaka bazaka na combien Kabila sali combien 20 ans presque quand on compte dernier le plus jeune azaki na combien to PC 25 ans plus 20 ans 45 ans imaginez un peu mon à 45 ans bientôt qui nani nanzala salaire ezate dans 5 ans osani et maintenant bango va remplacer biso na batu na bango donc voilà remaniement na nomination ya Kagame ya James Kabarebe il faut tout tirer attention à makasi ba plan wana na éviter ba préparer ezanini ba militaire congolais ba officier congolais bozo sala nini bozo de la kaka o te tozo ba combattant boya tozo ba patriote ba ya o ba résistant ba ko yaka na bango na Congo te na minduki na bango ezaka kana ba YouTube na ba Facebook esuki wana guerre ya ba patriote ba résistant yango wana ba combattant minduki etika YouTube alors que peuple azo kufa YouTube peut que défendre mututé ngai so na zona YouTube eza pona ko informer mais yo résistant na zona YouTube posani otinda batu ba ina intel après on senga ki boté le soulèvement populaire tant yo yini mettre dona politicien président d'un parti na peut-être na 100 personnes si mananga o yininga o fingi ngati o silisi après le bosengi ke ba congolais boté ma bossa soulèvement populaire mais moins 100 personnes balanda nga na simati ba ko yati po finga kanga c'est pour toi 500 ou tu auras 300 na Congo Mobimba. Juste un exemple. Ngaza kana 100 na politicien au finga nga butumo na teki mboka na muyibi. Mais le bébé seulement populaire. Yo to kitoke ça seulement populaire. Vous vous trompez les résistants. Bo kita Kinshasa te. Oui, bo sensibiliser, bo mobiliser pour na bande ko na Kinshasa ba telema. Mais 100 personnes balandaka mettre na yo fingi mettre na tina papa na yena bana na ba koko na ye. 100 personnes balandaka mettre na sima. Ba seulement populaire, ba robimate. Réfléchissons. Tout tika diamba, tout réfléchir pour sauver mboka. Na mona kana kini bana musuba amela diamba, mais baza ko raisonner bien on ba idée na diamba zo ma kitoko, mais abiso diamba ya poto na bité po sanga na malili musupe ya Hollande malili makasi soko meliango bongo ko malili atoza muta maele comme pamba. Donc ça je suis désolé, bon excusez nga na ko na ba tellement mais ça fait mal au cœur tant mona bato bazo kufa, bozaka ka un tel, mais un tel azana bandeko, azana ba master, azana bato balanda kaye. Tant que vous êtes populaire, c'est un Congolais nyonso. Mais vous balandaka ba Rolanda yote. Ba fa le bon ndako. Après bongi seulement populaire ça pour boya ko récupérer que biso to salaki luvuno. Seulement populaire ça na ba YouTube te. Biso ndé to ya pour toute cette information, sensibiliser, senga ba na unité, na oyo yinaka, senga ka unité. Na suka na mama mboye bana. Wana nde makambo asolo. Moza okabola bato, ma trop. Alors ya webisanga ke ko yambaka bato te ba yaka na ba masola boy. C'est bien yo ofingaka. Intel X, yo critique X, mais ce qui X a répondre yo Y, et comme distraction, et comme yo non, moni bozo kabolamboka, botika mokama c'est pas le moment. Mais pourquoi tant Y azo finga X, azo nyata ko nyata X, et ça distraction te. Mais ce qui X a bani ko répondre, et comme distraction maintenant, tika ko yambaka bato aboye, tiko saboye. Mais yebi sepe bande ko ba jeunesse musu ba yambaka ba Y. Est-ce que benga pe bango? Mama mingi pona Congolais to suka ka boye mboka ekende kaka tango nazomona ke ba Congolais fo mukona mona kinde komoko je sais pas journaliste ou bien nani na biso te alobi ke Congo wana bakobanga biso ndenge bakomo banga Rwanda c'est bien bon bakobanga biso mais babanga Rwanda parce que ba tuti baza unis les tuti sont unis Congolais la unité bakoboto la biso mboka kana buzoba boye peuple uni ndé peuple aza makasi. Le peuple séparé, aza makasité. Et tout ça séparé pour na batu moko boye. Ba miye bi bazo talangaye. Voilà donc question na umeli trop wana na kwa umela na ngote. Alors vraiment tout réfléchir beaucoup plus na makambo ya remaniement Rwanda. James Kabarebe azana musala munene na kati ya ba pays Grand Lac. Ba bi makamoni basala ka pays bazana ba plani pour na Afrique centrale. Donc nomination ne wana elongole na poste ya ministre mais mai na conseiller premier na président eza makambo ebele. Donc, je crois que en tant que conseiller spécial en matière de sécurité, je pense que matin, peut-être le week-end, on a évité. Alors, voilà, problème, il y a Rwanda. Maintenant, tu as une question, Rwanda, Congo, Congo, il y a Congolais.
na Angola balingeli bisoni to kena mambo Angola. Est-ce que Angola na Rwanda bayo kanaka? Je ne pense pas. Je ne crois même pas que ambassade to consulat angolais na Rwanda. Mais est-ce que grâce à cause na yebite na benga grâce à cause ya ba mindele bala censé bayo kana pour trahir peuple congolais, peuple bantou contre peuple bater musenga lobate mais nana choité. Est-ce que les autres congolais beli Angola aza ko comploter pour ba mindele ba lobby? Est-ce que ayebi que lobby ye pas ko bela makasi koleka bien que vous vivez bitumbo boyebi? Réfléchissons ensemble. Brazzaville azolo banini. Gabon azolo banini. Cameroun azolo banini pour la Congo. Bayoka lingala. Bakolo bayango. Tout le monde Congo a na passe. Congo a commis faible. Congo a na makasi te ya kolongwa na kacho bakangiye. Na sepela kitere moko na oka ki pa Vital Kamerhe. Guerre ou occupation ou guerre par procuration. C'est-à-dire bateau na ba ma makasi te. Mais le cause par procuration ba simbi ba on a ba multinational ba comme makasi. Et pourquoi ba multinational ba ko négocier na bisoté? Oh les lobbyistes congolais. Alors ba lobbyiste, pardon. Veuillez m'excuser. Ba lobbyiste congolais. Lobbying on yebino bosarani kaka ya ba pouvoir. Pendant que bango bazo sala ba lobbying po ba simba masolo ba teka mabela Congo lelo Rwanda azako teka azako mikumisa ki 60% ya coltan yende na mondial yende mutaza ko produire ngo na mine nini na carrière nini azana ngo. Siko bino lobbying na mino osaka nini? Tala bango lobbying basa po bazo mabela na biso lelo Rwanda bota ndenge ezokoma. Bino ba pouvoir erreur esalama depuis bato ba ya osenga table ronde. Bakendaka ba weli bokonzi ba kasavu ba nani bokonzi Mobutu atikala mwa sima atimbela mwa mbwengi alandi pe côté économie ba solina ba Belge nani nga comme président. Malgré tout bima président na bombo on kate. Mais toujours présidence bokonzi ngai grand prêtre. Pendant que ba yuma to benga ba to ba bokola ba ngombi bazo na sagesse na ba stratégie na bango bazo lia biso point. Eza ma mingi on a tuni Angola azo réfléchir ni moment au Congo eza na pasi. Ba refoulé, ba refoulaka et surtout quelle période? Je pense que je dois corriger une chose. Vidéo bande ko bazo tamusato là quand même sincère. Eza vidéo ya 2012. Et d'après là na précision peut-être mais eza vidéo moko na yoka comme itinéraire moko salama soki nini na boloko na bango kuna ba betaka bato. Si ba Congolais ba se retrouvera na kati peut-être pour ezali boloko. D'accord. Mais qui n'a rien à voir avec le refoulement lelo ou tozomona. Par contre, le refoulement lelo tozomona bato bazo témoigner, bato baki na ba Kamako malgré Angola zolo ba Mikanda bato en situation irrégulière mais tout le monde bande ko ba témoigner que bango kutu bana ba Mikanda ba billet na bango malgré ça. Allez. Va chimbora soki nini balobaka. Et dans tout ça, un gouvernement responsable, il y a un message, je ne sais pas, mais c'était un grand moment, il y a que bon, le na Congo, tout le monde a remis la carte électorale à Rwanda, tout le monde tout le monde a hospitalité au Toluka, le soit problème. Et c'est ce que Zimbo, quand on a hospitalier, na évité. Bon, babota maranango bakomaka na évité. Mituna na bagilo to mituna ka ba question. Angola azo pe ba parti moga ba carrière na Kaemba. Est-ce que Angola azo ko libérer peuple congolais to azo ko libérer Congo? Il y a deux choses différentes. Ko libérer peuple congolais, c'est-à-dire peuple congolais ngona misère ko ngona bato bazo nyoko la peuple congolais zo bokonza mboka na yemoko. Mais ko libérer Congo ezali ko bengana bato baza ko lia kala ngape komi tu nangana lia. Voilà les deux différences dans le lobby. Et tout ça na complicité il y a bamboko to fandi boyebi en malam. D'ailleurs, so boyebité il y a une guerre froide entre les Américains et les Anglo-Saxons na ba chinois
na ba asiatique ba chinois bango moko na ba russe eza masolo na bango. Mais vous devrez savoir na lobaka yango na Congo. Situation à Congo risque parmi les causes de la 3e guerre mondiale. Bako beta na rapé pour na Congo wana. Soko moni ba ke lembisa ba koto bazalaka. Tout le monde qui bouche à tchaka pardon Trump a tchaka makelele contre Mutakore a télémé abiyo yaka au coup de tête. Mais Trump a lembi a fukami a keyi kuna négocier masole comme ya là. Facha kende Uganda o no yoboye mais Trump a kenda masolo na Mutakore. Chicha solo na batu na Rwanda ke solo na ba Rwandais ba bomi ya Congo. Mais Israël, Palestine bafanda rappel na mesa moko ata ko isila raté. Donc nous devrons mirer ba esprit na biso na ndenge ya politique. Toye ba langage politique na langage combattant et que vous a jamais ndenge moko. Alors Angola, nazo ngika na Angola, refoulement bandeko, ça fait mal. Na ba condition na batu ba kimi pasi na bamboka na bango. C'est comme si c'est fait exprès en 2011, si je ne me trompe pas, que bala préparer extermination à peuple congolais. O bazan zinga ne faut côté ba on a kata Congo étouffé ba on a banzala na ba poubelle na ba nini batu ba kufa. Bazala mingi tout autour ya Congo te parce que ba ko ya venger un jour Congo. C'est ça le but. Et ba mindele ne bazala à la base de tout ça. Mais bande on so ba africain boza ko sala boza ko répondre na ba besoin wana. Est-ce que l'obé comme la peuple noté bande ko Angola? Réflexion bozo bana maïle nanga. Est-ce que quand Moïna Sapou c'est une vraie histoire, c'est une vraie histoire. Il paraît. Mais tango babimi histoire comme Moïna Sapou. Quand je vois distance à Kananga ti na Kamako, na sala na Kamako. Tant on a ça na Chikapa na Libanais. Et bazo voyager, ngana wa kena snip, na pesimbote na monsieur José Boleki, grand frère ya Patrick wana za master nanga azandeko. Azalaka pe chef na snip. Nga en tant que sportif, na pe soki mo boulot nanga ya comptoir ba mvama ba voyager, wena ke kin na chemutu, moi libanga na ba frontière ba contrôle ba hôtel ba nini ko tala banani bazo kota banani bazo bima. Témoin azali, on attend combo. To ça ne peut pas voyager mususu. Dans le système kuna. Tant on a mon kananga bakamona sa côté ya Chimbulu et ma ekeiti et traverser ba Chikapa et l'équipe Kamonia et keti Kamako et ke na kati Angola. Est-ce que Kabila a infiltré qui ba Rwanda na kati Angola te? Na wana ndeko na syndicat na ba tono ba conteneur ya bilo olia mais biloko ba fungola ba conteneur pété. Pongana mona ka soki ba yiko présenter bilo olia ba moni ba fungoli ba zo kabola tu biloko. Mais imagine na mona ka bilo ba kabola mona ka ba conteneur. Na ebité ezaki nini? Eza ba question to mituna. Pour situation beaucoup c'est trop compliqué. To yeba tena na zo la vérité. To za pris na piège moko ya mundele club africain ko bouger souté. Soko ndimi ko za na Congo ko ndima ko sa ela bango les impérialistes. Est-ce qu'Angola a eu comprendre que Kabila côte les battre? Pourtant dans moi vidéo oyo. Bandeko oyo bano bazo mibenga bakamwe na sapo. Na frontière ya nani ya Lukapa sope na kati sope na nini en face ya ba policier ou immigration angolaise. Bazolo ba ke baza bakamwe na sapo. Mais kamwe na sapo boyo ka portugais oyo ndeko na biso azoloba. Est-ce que ça portugais penza ya kamwe na sapo uti Chimbulu? Balobi ke bakamwe na sapo bazaki partout ba botamaki partout. Louvunu e pana biso ba Congo toloba Louvunu. Les histoires m'ont monté toutes pièces. Portugais, bon, on a une vidéo d'abord. Vamos conversar com o chefe. Il y a quelqu'un qui fait le portugais. Chefe, o problema que está aqui, nós estamos a procurar aqueles tropas do Congo. Eles estão a estragar nosso país. É que estamos a procurar nesse momento. Você está zangado? Está a tremer? Não estou a tremer, chefe.
Fica à É só vontade, conforme fica à eu vontade. fico. Eu sou coronel, fica à vontade. Exatamente, chefe. Muito obrigado. Coronel Leonel. Sim. Yeah, okay. Portugais oyo bandeko na nga basololi bakangi bango te baza inquiété te mais soki ezalaki na frontière na immigration ya Angola basololi après basepeli babeti bango bake babeti masasi mais comment expliquer na frontière na ngambo na biso bapolisier bazalaki te bato ya immigration bazalaki te mpo bakanga bango baye bakamwe na nsapo l'Angola joue quoi na kati ya situation wana eza hypocrisie oyo toyokaka nyonso bakolibere Congo ezaka lokuta bakosaka peuple congolais nous sommes abandonnés de nous-mêmes peuple congolais diaspora boka mawa toza abandonné na biso moko nalobaka na bino bakosilisa na Congo soki esili sachez-le bien que bakolanda biso ti libanda nalobaka ya quelque chose qui se prépare na diaspora mais nayebi te quoi mais eza na bato bana diaspora bayebi nini eza préparé mpona diaspora bokobenga nga prophète ata ofingi nsima ya video boyebi oyo nalobaka yango eyaka soki na bunga 0,5%. Bandeko na Congo bazo kufa banyokwama. Babimi libanda bake bombana bazo kufa bazo nyokwama. Tozomona bakomi kozwa ba misusu pas seulement les Congolais kaka ba noirs, ba africains, ba ke ça ba misala mo côté mo boye, ba bomaka bango, bazo ba organe na bango. Donc peuple noir il faut asila. Je répète encore l'histoire. Ba yebsa nga na mwana. À quelle classe moi na muninga na bete le solo lobi muninga na yebisaki ke koko na yebisaki ke un jour ba noir ba kozalaka te. On exige information na mais apparemment ne to kende to ebité à ne pas souhaiter. Donc Angola c'est sa vérité. Bon, bakamona sapo. Est-ce que siko refoulement Angola zo sala? Est-ce que ça a sens que à comprendre que ah bakamona sapo bakota kia watika to refoulé na bango pa bazana kati babima. Mais est-ce que bakamona sapo na pe babimaka bango moko na ba Congolais bayaki to pe Angola okota pe bawo ya na Congo. Parce que ça moi j'aime au théâtre. Si vraiment ça na associé au libérer Congo, mais na banzela ka ba carrière ba mina ba diamant ba coltan ba nini. Na yoki awa ke vila matadi ezaka etongama likola coltan nzambe na ngai. Lobi to koyoka gombeza na coltan. Finalement, bah, on a avion, bombarder tous les Congolais. Dès que on a le bac na bam comme ça, comme ça, il n'y aura personne qui va dire oh, voilà, bah Zimbo Canabiso, bah bomika surtout, bah nous ça bah maram la ville de Matadi est construite sur le coltan, sur les coltans. Ngamona timola kite, ngamona menai banquete, mais c'est comme le bamboué. Nani ayebaki na chimbulu coltin zalaka. Nani ayebaki ke mbujima yi bazana or pe ya qualité. Balobi kutu ke na oya Matadi ya so qualité mo basakana te. Ba français bazo tia miso. Lelo ba français bazongeli ba fukameli ba rwandais. Qu'est-ce qui se passe na Rwanda? Mboka za na droit de l'homme te. Ils sont même pas francophones. Mais bazo francophonie. Alors que Congo est le deuxième pays na okaka. Donc basakani na biso, tande basakani na biso. Rwanda, francophonie, Oya, Uganda, basé sur gel. Et Angola, ceux basés en Sadek, sont indénis. Peuple congolais mawa. Tout ça na complot moko international. Malgré peuple se libérer. Mais qu'est-ce qu'il faut faire? Toko kufa kaka. Toko tana ba système to landa makambo te ba résistant ba lobaki te botika makambo na boka ba Dieu merci beaucoup comment comprendre ba na kisa. Et comme système masolo kaka on zela bilili ma mingi to lobani to bana pe ko boma kuna na tini mut na ente mais na momo muté mais ceux qui paient qu'est-ce que vous voulez qu'on fasse? Il faut tout se libérer biso mokote bango bataille la biso to ba moniki ba la biso pongi biso to la to signer kakati. Et vous avez signé pour toucher wapi. Donc, est-ce que Angola a un biso tango zo refoulé biso? Est-ce que pas une côte batute na Congo?
na lobaka na vidéo moko baza ko enlever bana na mwe bandeko ba Congo ba confirmer ba oui tous les jours ba enlevaka bana ba Congo ba kendaka peut-être formation militaire na Angola to yebité pona ko sauver Congo to pona ko sauver ba Congolais ndé na lobaki la fois ndé na lobaki na quelques minutes passées bazoya ko sauver Congo ko libérer Congo to bazoya ko libérer ba Congolais ezali kamba wakamwa bandeko na biso kabinda na émission na yambaki ndeko na biso Jean-Claude na pesi mbote place ali même na audio moko ya patriarche na bango que son âme repose en paix alobaki pe loko moko babi mukolo bango ba okoma kaka Angola c'est fini Congo va récupérer Angola. Angola est grande. Qui doivent se permettre de dire, bon, le Cabinda c'est un petit pays, nous allons occuper ce pays-là par la force. Et moi je dis, je dis bien, à toute responsabilité, le jour où le Cabindé, nous, Cabindé, le jour où nous dirons que nous sommes Angolais, le Congo-Kinshasa perdra Matadi, perdra tout le Bas-Congo. Parce que pour les Angolais, le Cabinda servira pour eux une base d'appui. Et na zocha vidéo muke partout na muke boyoka ndenge ndeko na biso ya Cabinda lobaki. C'est vrai. Ceux qui biso ba Cabinda, on se dit, je dis on se dit que to komi ba Angolais. Angola on se là. Bato ba frère na bango na plan na bango machiavélique, ils ont flec. Pour ba envoyer, ba fixer Congo. Na ba Congo na nyoso ba zwango. Je pense pas Angola za mabe hein, je vous dis. C'est pas parce que tozo bundana Angola. Yo commencé à la recherche dans OCPLAP, autre partie oyo les filles congolais bazolé dans le territoire à Cabinda, comme les soldats angolais ba violer bango. Il faut que tcha congolais eba. Ba manifestation belé. Angola nga comme bien, a beta ba congolais masasi na Kinshasa. Angola azalaki ofanda na Kitona. Hein? Il a fait des choses graves que nous to contre la makambo na bango, on sait pas. Nous on défend identité na je crois que l'andi ango avec Angola dans la mayele mabe pour na Congo na yeka toujours na ba question ko ya ko bateke o ibi makambo Cabinda te fanda nie o makambo Angola te toza batu moko mais toza batu moko makambo sala ka biso na ba poto to mona ka bande ko na Angola bozaka bo faina batu na kozongela honte bozaka soka beaucoup de na bino ba benga so bazanga so ba langa bo fingi biso bino na bino nde bozalaka. Cela ne veut pas dire qu'il y a une allusion à audio isolé. Audio isolé, c'est un mensonge. Ils allaient bloquer monté par Aner à Kinshasa. Il y a un autre qui a dit bandeko na kota ngopé mbala moko bandeko botika komi pesa kana ba audio wana bo répondaka te. Mutu asalaki audio à liboso. D'abord nano ya liboso emona na te metoyo ki mutu moko azako répondre ke ba finga ke na mwasi moko. Siko ya mwasi ngo afinga ke toyo ki angote. Na peut-être no boyoki. C'est bon botindelanga. Mais nous avons bandi yo finga mojombo yo depuis quand Angola le baka modèle wana. Angola a un accent ya Congo soit ya portugais. Et ndekwa za ko bana aza mungala to muswahili entre les deux. Soka za mungala te muswahili. Eza baronde ba fandi lepso mboka te. Soka za ronde te za congolais mais muta ba service. C'est-à-dire bazo provoquer pe Angola pour Angola asilika le quoi la refoulé. Bon, to provoquer ba peuple là tomboka te. Biso vome to tomboka pona ba ba na kati ya mboka biso ba Rwandais ba nani ba bima ba kende bangole baza ba bantu lokwa biso to kopotana ka mais to koluka to kobongisa kaka po biso pe to bombaka bango te na yebi ki kuna pa na ba beta ka biso to mona ka ba bilili ba beta ka biso ba sa to yima ba salaka mais biso to tomboka nano et non contre nano bangole na minute yo mais to tomboka contre ba Rwandais ba fande so na kati ya mboka na biso. Parce que ça n'a pas beaucoup de monde aller ba Tanzanie ba nani mais bato ba mi pesa ba bima ba gang ke bangonde ba sa musa mindele za ba Rwandais to mboka na bango ba bima na Congo biso na bangole to ba bongisa sima
bolanda ba audio te bandeko bo continuer tena basa ila nzambe merci beaucoup eza bien bo sepelité bo angolais balobi bo mais ce ne sont pas des angolais audio wana eza angolais te boyoka ba accent eza angolais te bandeko nanga eza bato ya kabila bato ya aner bato baluka siko angola mobule bima et non pour na sauver congolais mais pour basa musa baza pour ça soit ba kota na kata angola ba rwandais parce que baza pour ça ba occuper Afrique centrale mobimba basa musa ba ngbasala o ba pesi bango. Alors, bazo nga soko ba anticiper bazo ebate Angola, akoye la nzela nini, akoye quand, est-ce que akoye to akoye te. Donc, bazo provoquer kaka lokola ba refouler, pe ba refouler, est-ce que ça stratégie ba mindele, est-ce que. Mais ceux qui ont un gouvernement moko responsable. Mbele ba encadrer ba ndeko o ba refouler na Angola wana, ba encadrer ba pesi ba même ata ba camp fortune. Mais ba ndeko mususu ba ye baza refouler na ba zemi, ba msuna bana ya ba bébé, bazo tenir même pas compte. Il y a banana Mickey. Mais ce vous avez le gouvernement responsable. Bon, on crée comme d'urgence, il y a même fortune pour que boy amba bande kwana, bolé sa bango personne blolia. Na yebite tozo koma wapi tozo kende wapi. Kindokyo e koti na kati ya bato. Tosi to yebike boza wana boza na kindoki banganga bozo botonse ba kisasa botiki salité partout na bakimbuta. Pour vous dire que la saleté de Satan a bien à ça comme ça, madame, bon, fouta le peuple congolais. Tu es bien sur vos salaires à Bakou et à Baboutou. Mais boye bakeko, si là un jour, vous avez un doki, vous avez un sorcier, vous comme ici Congo, qui j'ai, il y a des démons sur mon kili. Et le roni bozo sala. Na lo bana bandeko ba refuna ba kamako. Chibala ozawapi. Ngoika sanjo zawapi. Hein? Bino ba Zakari ba babaso bino ba kande soki ba nani boza wapi bandeko na bano bino bandeko na Kasai ba refule bango bazoya wana bino ba tombongo ba Cardozo mwamba bo bimisi mbongo bo chataki no bandeko bazo refule bango toki to encadrer bango kaka kolata ba sharp ya PPRD ça fait il faut beaucoup pesoni bandeko na Kasai pe na ko bango parce que je suis Kasaïen ça me fait mal au cœur bazo bimana kamako na ebi kamako malamu je me rappelle na neonga na saka na moi snip kuna Cardozo mwamba na frontière zo kati atiki jipa pas trop la sika propre na frontière chance za imko na ngape na master ngamba ya sportif tozaka ne kuna jour na biso ça c'est kokengela na nini atikela biso $2000 abi azana mbongo te vous imaginez $2000 bota elanga mutu kotina koya boko sepela malheureusement jour ayaka ezaki jour biso tozaka kuna frontière te mais siku ba refule ba ndeko na bino ba mbongo bo mituta katolo bwana mbongo za wapi Kwetuka kujimini. Kwetuka kujimina. Kwetuka jimina déjà. Parce que nous sommes jimina. Bon, si vous kwetuka kujimini, botika pe mangala ana. Boko même koyoka soni ko ba ketuka ba luba. Papa ne mona sembu na pesi mbote soka za toujours kaka koyoka biso na likambo aloba ki ba luba ba zoba msana no ko tonge pa bato me pa no botonga kate. Na ko tika no tante turoyo. Na zana bino mayele. Kwetuka kujimini. Je vais lancer une émission sur ça. Kwetuka kujimini. Boka pe soni. Ndeboka Sonia Romibenga Baluba na Bolinga Omikumisa. Moi je suis fier, je suis Kassaïen. Vrai Congolais, centre Congo. Na frontière na mutute. Na boka Sonia. Ba ndeko ba frontière na ba bikolo msuba tout akatolo. Donc voilà, ça fait mal mais je vous interpelle vous, Premier ministre Muluba. À moins que vous allez fito ba bengana kabino na Katanga na Baluba nyonso na ba Rwanda ba kota kalaboya kanzela wana. Mais si vous appelez vrai Kassaïen, il faut ça le passe na motema. Nini? Nini yango? Ba mezo bokoti ba kisi bozi bokoti ba bebe kwa molili ya voilà bandeko bolimbisi donc bandeko Angola baluka moyen ba yebisa biso nini baza ko sala hypocrisie wana tozo yebate eza nini donc soit il y a un problème baje bazo sala bango na bango ba infiltrer ba koto ba refouler pa koti ya bango alors finalité ezanini intérêt peuple Congo dans tout ça ezani bande quand soit kabinda babaki Angola za malamu tana makanti mabe pour na Congo même a changé président mais c'est toujours un peu là qui est là c'est toujours un peu là qui est là Lorenzo Azamuta un peu là lelo comme président ya un peu là na loba comme la fois passée pourquoi nomination ya James Kabarebe pourquoi batabango mana Kabila keta la bango au moment ba nommer Lorenzo président ya un peu là yé ake azala qui se guape na loba quand disait la fois passée na côté les marins sauté il y a quelque chose qui se prépare et ezala kanango depuis kala ba plan na bazo meka musezo simba te musezo simba
mais surtout tikali ka ke ko simba tende mamso lobaka nzamba ko sala te na modèle oyo nzamba ko sa so yo moko lobi e ko salama donc il a ko sala passe mingi alors nazo que vers la fin il y a moi makambo na bakito sur la vraiment maman nanga moninga malamu moninga Maître Donald na pese mbote merci beaucoup pour l'encouragement na yo donc naza ko loba likambo ya machine ya voler oyo boyebi ngai na salaka vidéo le 17 juin 2017 j'étais la première personne à redénoncer moyibi ya machine botala extrait yango yo po boyeba yango bato batalaki na kati ya YouTube nanga baoyeba que j'étais la première personne 17 juin 2017 nazaka vidéo euta Brésil na pesi mbote na Maître Pablo balakisi ndeni bakotricher botala bino moko ndenge ozaleza na portugais na expliquer pe na lingala ndenge pe kolekela ata botie ba expert même ya mindele ba ko surveiller élection ba komona tricherie on a te modèle na expliquer ki yango et puis na mona ki bande comme ça ba landi 6 ba vidéo na ba États-Unis après pendant l'accès tricherie kozala mais j'étais la première personne à ça chérie yango est simple bande ko bolanda vidéo nazo tia malheureusement za na portugais ba oyo ba sombi na Kabila pona vote électronique oyo ekiti na Congo botala ndenge basi ba programmer na kati ya système wana oyo élection ekosalemela c'est-à-dire quoi na meko limbola moke na moi portugais oyo ngana comprendre eza na difficile à comprendre te soki image otali o comprendre mais bandeko bayoka portugais ba comprendre je crois ça peut prendre mon année na lobby ekozala ndenge nini yo kei 5 personnes ba candidat Bruno Bula candidat numéro 1 ami d'enfance na peso mbote place aux Ali tocha Bruno Bula za lokwa Kabila topé dauphin Kabila rotika po Kabila ko sabi so je moko élection baclé on azolo c'est-à-dire beaucoup la dernière minute Kabila biki ngana ko se présenter souté basi ba poni mutu na bango et mutu na yemuta roleka mutu ba poni nani eza juste exemple Bruno Bula l'ami d'enfance en même temps Bokilo yende mutu za président c'est-à-dire na système basi ba tieye yemuta roleka. Comment ça va se passer maintenant? Bruno Bula peut perdre. Maître Donald VIP. Et par exemple, Paul Olenga, je ne sais pas, PDC, combat parti, ou n'importe quel parti. Hein, tu as 5 personnes. Alors, voter Gozala Banda 8 heures, par exemple, ndenge bango ba opona. Et ça juste ndenge bokomona na vidéo. Na vidéo ba poni banda tongo ti 13h59 et Gozala vote normal, c'est-à-dire soko yo poni Paul Olenga. Au moni en ordinateur, au validé enter enregistré et KI. Kuna pe na serveur ebimi Paul Olenga. Tango esuke pa ya Edi Dichweme. Oponi na ba 12h30. Edi Dichweme. Otie numéro na ye candidat. Au fini Edi Dichweme keye. Bruno Bula. O basi ba poni déjà présent dans le système. Na 13h49. Au fini et que na système Bruno Bula. Maintenant à partir de 14h, ndenge vidéo bokota la sikoyo ba triquer siko wana. Mutu ba yebi ka ma président Bruno Bula. Maintenant 14h 1 minute nde bo mona vidéo na remplacer ba kombo ba tie na komba kombo to eza facile pour na biso pour vidéo na portugais boko mona ngo. Tango yo poni Edi Dichweme numéro 45. Oponi numéro 45 et bien monsieur combo Edi Dichweme allez au fin ordinateur enter validé. Et qui na 14 déjà pour basi ba triquer déjà ni na bango. Edi Dichweme kei mais na système ekebima Bruno Bula. Na 14h sur 5 sur 15 au fini Maître Donald. Au moment où ordinateur Maître Donald. Au fini validé et kei nango mais na système ekebima Bruno Bula. Paul Olenga au fini numéro 13. Pan et kei na système kuna ekebima Bruno Bula. C'est comme ça bako tricher na fichier au Kabila assis à Sali. Ce que moni bazo présenter biso yango eza système oyo basi ba installer na ba nini wana. Donc bato ba kene contrôle fichier wana soki élection kozala bien ya solo bo tenir compte ya vidéo oyo. Bo ça la test nango ba spécialiste bazala.
parce que ça ndenge nazo yebisa bino de telle heure à telle heure et que la vote normal ya bien peut-être les boke test bokomona ndenge na aloba boye bo fini un tel et bimi kuna kombo mutuana les deux côtés bobia non tout est bon mais nzoka ndé bango ba proclamer à partir de telle heure o ba yebi ke bato ba zasku ebele bako ça peut manœuvre na ba milongo wana bo bousculer batu mutu mo a voter mutu mo 15 minutes pour et ils ont temps pour bato ebele ba se retrouver vers 14 heures. Alors sans plus tarder on lena loba mingi bandeko bolanda vidéo wana eza na portugais ezali tricherie oza organisé sur place na Kabila ko sabi ce jeu a sali eloko wana ba remplacer mutu na bango na suka nango mutu na bango abimi majorité présidentielle ba gagner boya osa sous ba tour na ba communauté internationale parce que ba ko yebisa bino ke bolobaki élection salami Kabila azalate Kabila azate alors vote bimi soi-disant mutumo boya majorité abimi na nkutu kotanga ba komona bango te donc élection salami nango eza transparente donc Kabila aza soutenu ndenge bolingaki élection salami na moment prévu alors bozo discuter sur nini totika sur na klebowa est-ce que ba combattant ba banda suka ba marche Kabila dégage est-ce que bokesu ba dialogue mususu musana biso ya média yango wana yango na yena eloko oyo nde bandeko na ngai ya rassemblement bandeko ba congolais to boyi côté élection Kabila akende par force c'est-à-dire le kola bato libanda communauté occidentale et sali pression Kanambe Kabila qu'est-ce que vous voulez ba kombo za na tina moko te pour so ba bi Kabila bolobio so mutabi Kanambe nde monie mobali wana or ko ba kombo za nango eloko te donc tout ça l'effort donc voilà olena lo bebele tout la vidéo na expliquer bino po na lobi mingi le mususu bo kanisa iza yanga imoko na kanisa bongo mais en portugais mais explication na PC yango wana tout la vidéo. O cliente pede para você desenvolver um sistema onde 2 mais 2 seja igual a 5, você tem que desenvolver um sistema que some 2 com 2 e dê 5. Você tem que atender o cliente. Então, pessoal, eu vou mostrar para vocês um programa que eu desenvolvi aqui, muito basiquinho, entendeu? Só para mostrar mesmo como é o funcionamento da urna eletrônica, né? O que eu fiz? Eu criei esse programinha que tem exatamente o mesmo sistema de funcionamento da urna eletrônica. Vou mostrar para vocês. É a telinha normal. Vamos digitar os números dos candidatos aqui. Clicou em confirma. Ele vai simplesmente pegar e escrever uma linha nesse arquivo aqui, ó, esse arquivinho de texto, que agora está vazio porque não há nenhum voto. Então eu vou votar. Vou fazer um processo normal de votação. Agora são 13 horas e 36 minutos. 13 e 36. Eu vou mostrar como eu vou manipular a urna pelo horário. 13 e 36. Vamos supor que chegou um eleitor, foi votar. Eu vou usar o número da Dilma, porque é um número da última eleição aí, que deu bastante polêmica, as pessoas questionando a respeito da urna eletrônica, dizendo que muita gente votou no Aécio e esses votos não foram computados. Enfim, não vou entrar no mérito, eu só vou mostrar o que pode ser feito. Não estou dizendo que isso foi feito, ok? Então, digamos que o eleitor chegou na urna e digitou lá o 1 e o 3. Apareceu lá os dados da Dilma, certo? Cliquei em confirma. Pronto, votei na Dilma. O que aconteceu com o meu sistema agora que eu votei na Dilma? Aquele nosso arquivinho de texto, que é esse aqui, agora já tem, ó, um voto. Às 13h37, votei 13, Dilma, PT. Perfeito. Chegou outro eleitor e votou no Aécio. Ele digitou 4, 5, apareceu Aécio, confirmei. Beleza, vou voltar naquele meu arquivinho lá, que é onde estão sendo gravados os dados. Ó, ele está aqui. Agora ele tem o voto da Dilma e o voto do Aécio, com o seu respectivo horário. Chegou um outro eleitor e votou em branco. Clicou aqui na tecla branco, voto em branco. Confirmou. Beleza. Lá no meu arquivo que está gravando os dados, eu tenho
mais um voto, branco. Então já tenho 3 votos, Dilma, Aécio e branco. Beleza. Vou votar, agora um outro eleitor vai votar nulo. Ele chegou na urna, digitou 9, a urna sabe que é um voto nulo, confirmei, vou ver meu arquivinho que está gravando os votos. Está aqui. Já dá para a gente ilustrar. Tem um voto na Dilma, um no Aécio, um em branco e um nulo. Perfeito. A urna está funcionando perfeitamente. Só que como eu sou o programador, eu sou o dono do software de votação, eu quero fazer um simples ajuste. Eu programei essa urna para quando for 14 horas, a partir das 14 horas, tudo que acontecer na urna vai computar voto para Dilma. Ele vai mostrar a informação correta na tela, só que ele vai gravar informações erradas. Então vamos fazer isso. Eu vou alterar o horário do meu computador. Vamos alterar o horário do meu computador. Agora são 13h39. Eu vou passar para 14 horas. Opa! 14 horas. Lembre-se que a minha urna eu programei para tudo que acontecer após as 14 horas é Dilma. Beleza, vamos ver o que vai acontecer. São 14 e alguma coisa, chegou um eleitor e votou 13. Confirmei. Vamos ver o meu arquivinho de votação, como está. Está aqui. Dilma, às 14h01. Dilma do PT. Perfeito. Agora chegou um outro eleitor e vai votar no Aécio. 45. Trouxe as minhas informações, normal, Aécio, PSDB. Vou clicar em confirma. Computei o voto para o Aécio? Vamos ver. Vou entrar no meu arquivinho de votação. Dilma. Computou o voto para Dilma. Vamos supor que chegou um outro eleitor e votou em branco. Cliquei em branco, o sistema reconheceu, cliquei em confirma. Será que eu computei um voto em branco? Vamos ver. Não, computei mais um voto para Dilma. E chegou um outro eleitor e votou nulo. Votou 9 e 9. Confirmei. Vamos ver meu arquivinho de votação. Abri. Dilma também. Ou seja, a minha urna está programada para tudo que acontecer após as 14 horas jogar como Dilma. Votei na Dilma, jogou Dilma. Votei no Aécio, jogou Dilma. Votei em branco ou em nulo, tudo é Dilma. Aí você fala para mim, isso é exatamente o mesmo sistema que uma urna eletrônica funciona. É o mesmo sistema que uma urna utiliza. Eu tenho um arquivo que vai gravando voto por voto. No final do dia, esse arquivo é enviado por pendrive para o Tribunal Superior Eleitoral, que faz a apuração dos votos. Eu não estou dizendo que isso está acontecendo. Eu estou dizendo que isso é possível. Eu sou um programador. Eu faço o que eu quiser no meu sistema. O que eu quiser. Se eu quiser colocar a partir das 14 horas tudo é Dilma, eu coloco. Se eu quiser colocar que eu quero um voto para Dilma, outro não. Um sim, um não. Um sim, um não. Eu faço isso também. Eu faço absolutamente o que eu quiser com o meu sistema. Por isso, a urna pode ser manipulada desde que alguma força queira que o programador faça isso. Como que a gente resolveria esse problema de manipulação de urna? Imprimindo um comprovante. A partir do momento que eu confirmei o meu voto, eu posso muito bem imprimir um comprovante, depositar na urna. Uma urna normal, uma cédula normal, igual era antigamente. Houve alguma dúvida com essa somatória da urna eletrônica? Poderia se somar sim os papeizinhos.
Enfim, gente, os programadores que me desculpem, né? Eu fiz um programa bem simplesinho só para mostrar que realmente é possível. Então, gente, o importante lembrar é o seguinte: muita coisa parece, mas não é. Um sistema pode mostrar visualmente uma coisa para você, mas internamente ele calcula de outra forma, desde que o programador queira assim. E eu quis isso com essa nossa urna eletrônica. Se vocês quiserem, deixe um comentário aí no vídeo que eu disponibilizo essa urna para vocês brincarem aí em casa, ou então para vocês analisarem o código-fonte aí, os programadores, para ver como que eu fiz, bem simplesinho, só para demonstrar mesmo. Tá bom, pessoal? Um abraço para vocês e até mais. C'est pour dire que avant le 23, Kabila a créé désordre total. Alinga créé nenga luka ki mobule manakina ba Congo à travers ba papa ne mona semi et puis na oya bima soki eli soki nani kapen amoni simbité azo provoquer ce que bangolais. Est-ce que bangolais ne va provoquer pour banda ba beta to yem to provoquer mais na ba audio ezo leka oyo eza provocation. Bandeko to continuer sous kosa eloko wana te biso na bandeko ngola to batu moko ata ba yinaka biso mais to zape moi na système moi ekinge kaka mais to za no biso na so bantu. Bo continuer ko landa sous ba audio wana te bo continuer sa ba audio te. Ezali musala ya aner. Donc to tika yango to se focaliser na makambo mboka na biso. Pona ko soki émission nga bandeko, je pense que Congo na biso est un complot international. Onyo soto sala ka tozo mifinga ka un tel muyibi ambongo ba corrompre bozo sala bilobela bisale la pamba na bambongo ba pesa kabino na Congo na bambongo ba pesa kabino na politiciens pour distraire le peuple congolais. Bozo ba ki bosa théâtre te me bosa théâtre. Eza théâtre, eza comédie na sepla inde konanga ndinga loba ke to tika ba mango ba sa ba théâtre na ba lio sombo ba nani ba la dichesse ba sa théâtre mais bisote makamba ko muta okufa. Na yoka matango na mona muta zo ya lobi ke to sangana to lingana. Mais au temps on lancer message boya to sala manif to et là on pour na Congo meeting sitting ou bien to sala marche mais na marche na biso to mona banani obayate mais ce que to sangana to lingana on banani Sony cause la Congolais parfois comment ça là Sony mais moi je suis fier d'être Congolais tôt ou tard Congo va la sauver. Merci beaucoup.